Tout ça, dans la cité, il y a maman Deo Hélène. Voilà. Là pour la route au côté, on devait boire là, on a mangé, mais on a d'accord, on a d'autres choses à faire. On a beaucoup de choses à faire. On a
Pambote. Pambote mama. Kombo na yo nani? Kombo na ma Alino. Kombo na Alino? Ah. Ah, Alino na moni za kombo ba yanke? Ki kombo ba yanke ni kwa kwa chuno, tu za ba yanke si mosape. Ok. Na ba na. Voilà. Ki yanke tu salate, ki yanke tu luka wa nembongo, potu boku wa libota, tu za nangu. C'est bon. Ah, tu se pili penane, mama sumi plaso yo, donc ya tu ngande, aluna luna moba nzete, pwe sala mwa bia ferme monana. Namoni yo nakati ya zamba oyo epai ya mama. Nakati ya zamba oyo namoni uzali na machete. Machete za nangwana ya kusala misala ya zamba. Machete ndi yango awa mobali le tozaka na machete pona musala koyokoya esengili chete. Donc tutambola ngane na machete na ndenge ya mabete okulu na ote to aba responsable to luka ngane mbongo po to boko alibota. Awa to yeke machete pona osala musala oyo mama tikelaki biso to sala. Sikoyo musala nini yo salaka awa pona solo laki na ndeko liboso epsinga ke aza osala de chuchuma ye lokola zo sala de chuchuma yo sikoyo zo sala musala nini ayina zo balola mabele po milona tamba kolona ebonga pona bilona milona ebonga milona ngo bokolona milona nini bokolona basafu bamanga bavuka banzeta kolia po mo makemba bitabe Nenga geza la rapo mama tangwa zo ya mambu masoki bandiko bota esala mwa bia pona mama Milona o bokolona wana ekosala sanza boni tombula boni pona ebima Betara 5 ans 5 ans po ebima 5 ans zete koli e komi ko bota mbuma Ah basafu bamanga bavoka Betara 5 ans e bandiko bota bambuma pona kolia Est-ce que vous avez un engrais chimique? Tout ça, on a un fumé, un tabac, un goût, un goût, un pesa. Si vous avez un cas de peste, vous pouvez injecter des protéines et bien écouler. Ok. Mais pour le maïs, vous avez un maïs pembeni? Le maïs est pembeni, vous avez un maïs. Yo na kati ya zamba o siko za na mbula boni to sanza boni na kati ya zamba bando bandi musala nayo. Musala o banana banyao akotia na 86 ti lelo 2022 to zaka ka a na mabele ferme na biso eza na libulu zambe za esobe pe za etandi ya munene me a ra pona ba cop nde yango to zuwa kusala a pa ya mama. OK. Vraiment na pesio merci mingi. Merci. Ezali musala
toza mibali toko travaille na ndenga mibali ndenge sengel kosala. Merci papa, na kanisi a part ça. Pona bandeko baza kolanda yo olobi na bango nini? Eh merci merci pena baya ba koma wa pene beto ana posa ne koto pena mabele za vide. Et ton amane ba chef ba teki pena ba chande ba pale ba bazala po mabele senga kané ko tonga po ba tubazala ana po lukuma mabele ne mutazala ne sika. OK. Na kanisi wana RDC mobimba pe ba mboka ya libanda bazali kolanda ndengo za koloba awa. Vraiment, ils ont mal à mon mingi. Merci. Merci.